Dis alléluia. Je te le assure, l'enfant de Dieu. Amen. Amen. Thème la mission après-midi, alléluia, est intitulé Enfant de Dieu. Mwana ya Nzambe. Conformément à la lecture d'autres au Sala, dans Jean chapitre 1, verset 12, Bible ezoloba que kozala mwana na Nzambe bakomaka yango. Balobi devenir enfant de Dieu. Bien-aimé, kozala mwana Nzambe naissance wana eza biologique te, mais eza naissance spirituelle. Amen. Amen. Nakolobango na détail pe la profondeur parce que toi na moi minute na ngai. Toza na naissance naturelle. Oh, et donc ça là que moto abotama pe abengama mwana na famille moko. Naissance oyo esalaka ndenge nini? Landanga bien. Po moto abengama mwana naturellement parlant, bien aimé, ezosalama na kosangisama esalama na lisanga ya mwasi na mobali na nzoto. Amen. Amen. Mais kokoma mwana Nzambe ezosalama na volonté ya mutu te, ezosalama na volonté ya Nzambe. Pour mutu abotama bilobi bon Bible te, selon la médecine, il faut 23 chromosomes ya mobali na 23 ya mwasi, et ça la 46 chromosomes pour mutu abotama. Mutu abotami na nzela ya mwasi na mobali. Et tant mutu wana azobotama veut dire azo hérité biologiquement makila ya mama pe ya papa oyo basangisaki 23 chromosomes. Amen. Amen. Nde okomona na naissance ya mwana oyo, bien aimé, na naissance ya mutu ozomona azoporte ba trace bilembo ya papa na ye to pe ya mama na ye. Mwana akokani na papa na ye. Non, mwana azwi mama na ye na mbunzu. Te, azwi mama na ye na zolo. Pourquoi? Parce que maman a sakisa ki makina na papa et sali que mwana botama. Amen. Donc au moins même physiquement parlant, au moins mwana musu avec botama na tozana na physique. Na physique. Comment le mwana mi a vu photocopie ya papa. Bien aimé, netinga balobana na bokana na ngai. Soka omunika elongi oyebaka kotuna te mona kaka ke papa na biso ye. Amen. Amen. Ba échec musuto toka nango lelo. Voilà pourquoi Isaac a souffert peut-être pour la bénédiction ya papa. Amen. Jacob a la bénédiction ya papa. Donc a hérité kaka o ya zui na papa. Kaka o ya zui na papa. Bien mais sur votre la famille oyo sorcellerie et l'on a misisa. Nalobi ozaka victime.
pour obimaka na makila wana. Amen. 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 Non, okoyena yo cause la sorcière, mais lokola makila wana oyo eza na kati na yo ememaka kindoki veut dire so bakoti na microscope bakomona pe moi pourcentage ya sorcellerie inconsciente batali binabi des autres la émission lobi na badouane ndenge bachekaka banini bakoli bacheki osala yo société mais misala wana eza tout autour ya vie na yo tout autour ya famille na yo ezo compliqué vie. Amen. Amen. Bien, lokola obotomaka na makila oyo basinyaka bapacte na monde ya ténèbres na mokili ya molili veut dire yo ozaloka victime kaka ozo hérité makambo oyo yo moko oyebi na musisa nango te oyebi te mais lokola obimi wana choix eza te. Amen. Amen. Oza obligé ezokonza yo yango moni bilobi kaka ndenge babotama na mokili ndenge bato ya mokili ndenge babotami na nzela ya Adam bazali wana apôtre Paul osa différence ya Adam na différence ya Christ. Amen. Amen. Alors bato oyo donc ndenge bato babota ndenge mutu azobotama na Adam azobotama naturel bien oyebi mutu oyo abotami naturellement ata balakisi ye lisumu te aosala lisumu mpo lisumu eza na kati ya makila. Amen. Amen. donc ndenge mutu azobotama na nzoto azo hérité makambo oyo bapara bakoko batikela ye génération passée. Bien aimé, ne mutu azo vivre sur la terre yango moni ezaka important mwana nzambe amitara nanu ye moko parce que nazo bango que toza victime ya malédiction familiale oyo biso tosala eloko te mais lokola koko moko azalaka maudit malédiction wana ezokita de génération en génération. Bien aimé, lokola lie moko ezala quelque part ezokita de génération en génération. Lokola maladie moko ebandaka quelque part ezokita de génération en génération. Tozo héritango na nzela ya makila ya papa na mama. Amen. Amen. Yango mwana nzambe il faut azalaka na aide spirituel pour atalaka vie na ye pe akontrolaka spirituellement nini oyo esalamaka na libota na ye akontrolaka spirituellement génération passée po ekomeba na ye koko na bango o bapesa ye kombo azalaka ndenge nini avivaka koma azalaka ndenge nini avivaka ndenge nini abalaka ndenge abotaka ndenge nini non génération eyaki bavivaka ndenge nini babalaka babotaka ndenge nini. Amen. Mutu atala attentivement bomoi na ye pe génération oyo ye azo hérité bien mutu wana ayebaka ke non eza na esprit moko eanimaka famille na biso eza na esprit moko oyo biso to hérita à comprendre soki atali na lisu ya molimo. Amen. Amen. Oh, amen. Amen. Yango moni kozala mwana bien aimé naissance naturelle eza bien
mais tika nayebisa yo ke oyo eleki nyonso eza naissance spirituelle. Non, kozala mwana nzambe bien aimé wana ekomi lolengi ya mibale. Kozala mwana nzambe babotambaka nango te, mais kozala mwana nzambe bakomaka mwana nzambe. Amen. C'est pour moi je comprends. Yes. Tangu mutu akomi mwana nzambe, veni mutu wana azwi identité mususu. Nandaka bien. Amen. Amen. Non, tangu mutu akomi mwana nzambe, lobi ezosalama na makila te. Ezosalama te na 23 chromosomes ya papa na ya mama. Te. Ezosalama te na volonté ya papa na mama basanganaki. Te. Wene ezosalama na volonté ya nzambe. Amen. Amen. Kokoma mwana nzambe. Bien aimé, eza sauter étape moko. Oh, c'est très important na vie na biso le rôle va vivre sur la terre. Pour ton route na makila oyo et mais la biso ba belé. Non, tous en victime, il y a la pauvreté à famille. Tous en victime, il y a célibat à famille. Non, tous en victime, il y a stérilité à famille. Non, tous en victime. Tous en victime. Au début, de moi, je suis en lobby. Ça la construit au monde. Sous la famille, na musicien. Sous attaquer ça au kala. Mais la génération, moi, je suis musicien moko. A obima. Amen. Amen. Oh, amen. Non, ça la constat. Sous la famille, moi, à servir à Nzambé. Au moins, toute la génération, moi, je suis Moutoumoko a servir Nzambé. Pourquoi? Parce que Eza Makila, Ezo Patana. Amen. Amen. Ezo Tambola. Donc, Ezo le voit de génération en génération. Bien aimé, comment on a dit Makila, Ezo porter les lots. Aujourd'hui, Malamoko et pas Papa Nayote. Papa Nayo a joué quelque part. Et quand on a vu pas joué quelque part. Donc, et où dans la génération, où est la musique? Pour les loyaux au vivre. Amen. Amen. Et tu sais bien aimé, ce qui mouton a koufi bongo l'état wana. Venir le col à botamanga na Adam. À botamanga à la naissance naturelle. À gomona nzambete. Ce mouton a la naissance naturelle. Bien aimé, arotika la jamais kolongwa, na balié héréditaire, na religion familiale, arotika la wana. Yango ni moi je sais la pasteur biso wa ezaka bo moi nganda bani maladi wana, akufa na yepo za biso ya famille. Tata moi sa biso akufa na go. Yebe ninga zuango. En tout cas tu espérer te. OK na ekaka. Amen. Ta ndenge mwana azo hérité bien aimé na nzela ya makila ya papa na mama na ye makamu ya mabeto ya malamu bien aimé spirituellement tant mutu azo koma mwana na nzambe veut dire mutu wana azo hérité makamusu ya sika na nzambe naze utu mtu ndi amen. Amen. Yango moni eza bien aimé eza malamu mingi. Bakobenga yo mwana ya président, mwana ya ministre, mwana ya mutukombo etangama. C'est bien, mais tu as dit ça yo que o eleki, babenga yo mwana nzambe. Amen. Amen. Quand ça la mwana c'est bien aimé, tozo hérité oyo zamba bongisa pona ba oya ye. Pourquoi les gens sont kambuya ya bali héréditaire kuna tozo hérité sous papa te kuna tozo hérité sous maman te mais kuna
kuna tokomi na nzoto musu ya sika. Tokomi na nzoto ya sika. Tokomi na nzoto ya sika. Veut dire tokomi ba nouvelle créature. Amen. Soki makilo zaki nango e utaki na mutu azalaki ndoki. Veut dire tango komi mwana nzambe makila ya kindoki elongo automatiquement. Amen. Amen. Et ça va automatiquement. Bien, mais ceux qui ont hérité qui makila mutoyo, azalaki polygame. Yo comme moi là, ça veut dire makila wana ezesu na nguya te na vie na yo. Automatiquement. Yo longwe na lie wana. Poko mi mwana nzambe. Na vie automatiquement. Amen. Yango Nicodème mutu akomprenaka makambo oyo te. Abi Seigneur, mais pour comment mwana nzambe funa sani. Kwa lobi na ye, il faut obota mambala mibale. Par là, tu dois comprendre que dans la naissance spirituelle, amen. Amen. Naissance à obota mibale. Yangone ezokotisa biso na nouveauté de vie. Nouveauté de vie en Jésus. Amen. Bien-aimé, il n'y a plus de condamnation. Amen. Amen. Non, ceux qui papa le moment là, ils sont condamnés. Bien-aimé, ils ont la condamnation. Yes. Pour comme une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Et toutes les choses sont devenues nouvelles. Amen. Dans ta vie. Voilà pourquoi tu as intérêt. Il y a encore ma banane Nzambe. Amen. Amen. Bien, mais ton intérêt. Il y a encore ma banane Nzambe. Il y a encore des scènes de comment dernièrement. Nabi na yebi ezaki to makasi. Ki bano tsobota. To la kisaka bangon nzela Nzambe. Amen. Bien, mais biso so qui t'ont échoué. Pour te hériter makila il y a échec. Mais bano bakoya après biso soki bakoye banzambe. Amen. Bana wana bakoleka te na nzela oyo biso toleki. Non, soki génération na yo et kokite. Tika yebisa yo que soki olakisi bana na yo nzambe, olakisi génération oyo zoya après yo nzambe. Génération ne koleka te na nzela oyo yo olekaki. Amen. Pour wana ekomi domaine mususu. Amen. Non, et pas nzambe tozo hérité makambo mususu. Na nzambe to bandi fi ya sika. Veut dire makila ya malédiction. Nzambe alongoli yango. Po apesa biso makila ya balongi. Amen. Amen. Non, makila ya échec. Nzambe alongoli yango. Po tozo makila ya réussite. Non, makila ya humiliation. Nzambe alongoli yango. Po apesa biso makila ya élévation ya gloire. Amen. Il y a succès. Amen. Voilà, bien aimé. Tant que nous sommes ensemble, veut dire que comme un peuple mis à part. Yes. Pour ensemble. Gloire. Alléluia. Veut dire condamnation de mon côté. Et qu'on perturber vie na yo. Amen. Jamais. Non, soki bango ba échouaki. Yo ye ko tia point. Amen. Soki bango ba ko quitter. Yo ye ko tia point. Amen. Amen. Omite suki awa. Ne génération ko ya après yo. Et ko fi makamusu ya sika. Alors Seigneur. Mais pour mes amis, toko mabana nzambe. Amen. Non, bien aimé, tout l'on na étape ya terrestre, toko na étape ya céleste. Amen. Amen. Pour ndenge terrestre azali, ndenge ba terrestre bazali. Amen. Donc ndenge papa na yo azalaki, ndenge yo poko zala.
ndenge bénédiction ya famille na yo ekaki bango ndenge mpe ekokanga yo. Mais soki olomoni étape terrestre oye na céleste veut dire eza kola moto a passé de la mort à la vie. Amen. Amen. Gloire. Olongwe na kufa pe oke na bomoi. Amen. Donc la moto a changé niveau. Veut dire alongwe na ngambo yo pour que na ngambo wana mususu. Kuna mwe mutasibe lisusu ezate pour a changer. Voilà bien aimé. Et c'est très important que la moi na Nzambe blobi na bao nyonso bandimeli Nzambe bao nyonso bandimeli Yesu bayambi na mitema na bango bapesi esika na bavi na bango bakomi bana Nzambe awo eza likambo ya makasi ya mutu te. Amen. Amen. Te awo makasi ya mutu te keno ngana za fort ngana za forte ngai te parole eza liboso yo ozwa identité mususu olata identité mususu bien aimé pour bénéficier ba droit mususu pour kota na héritage mususu faut ko malana mwana na Nzambe. Amen. Nikoto na bi na âge na nga vraiment naso asuna libumo ya mama nanga na âge na nga abi Nicodème yozo comprendre te eza makambo ya nzoto te eza makambo ya 23 chromosomes ya 46 chromosomes te eza likambo ya esprit. Amen. Amen. Bien mais ça ma spirituellement veut dire na mi boy na tiki fi na ngai kolo akambanga. Amen. Amen. Non, na tiki fi na ngai kolo atambusa ngai na bi Seigneur nga mona kokite ne na tango wana Nzambe azui contrôle la vie na yo. Amen. Nzambe azui contrôle na yo komi mwana Nzambe. Bien aimé, obandi ko hérité. Obandi ko hérité. Gloire au Seigneur. Nabi obandi ko hérité. Oyo ya Nzambe. Héritage ya Nzambe nyonso komi partage na yo. Amen. Amen. Nabi bozu ya Nzambe komi ya yo. Amen. Soki libala eza ya Nzambe yoza na droit mariage. Soki richesse eza héritage ya Nzambe yo komi na droit na richesse. Soki élévation eza héritage ya Nzambe yo komi na droit na élévation. Oh amen. Amen. Nalobi soki succès eza héritage ya Nzambe yo komi na droit na succès. Gloire au Seigneur. Non, soki bonheur eza héritage ya Nzambe yo komi na droit na yango. Hosanna. Amen. Amen. Okomi na droit nango. Bien aimé, on forcer te. Eza automatique. Donc eza automatique on forcer te. Oko bunda pete. Mais waka okomi mwana Nzambe. Okoti na famille ya Nzambe. Obandi ko appartenir na Nzambe. Na lobi bozu ya Nzambe komi bozu na yo. Amen. Amen. Oh amen. Amen. Yakomo lobi chercher premièrement le royaume des cieux. Amen. Et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Donc, problème, c'est dans nous, toi, la cause. Mais, problème, c'est toi, ta identité, comme moi, dans Nzambe. Amen. Amen. So, comme moi, j'ai bien aimé, na émission que vie na yo est comme différent dans la famille na yo. Pour yo, identité, mususu. Vie na yo comme différent dans la famille na yo. Amen. Vie na yo comme différent na bandeko na yo kotomona ba mama moko papa moko. Na bi vie na yo comme différent même na papa na yo oya bota. Yes. Même maman na yo bota yo fille comme différent. Donc yo comme mutu mususu à part. Oyo abandi ko dépendre. Mise à part. Na Nzambe. Amen. Amen. Okomi mise à part pour na Nzambe. Gloire au Seigneur. Place bango zo ko kate. Lokola yo zana Nzambe okoka. Amen. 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 Oh amen. Amen. Bien mais yango tika Nzambe.
tika nzambe azala papa na yo. Non, ndima nzambe azala papa na yo. Amen. Tika nzambe azwa contrôle la vie na yo. Amen. Non, tika nzambe azwa contrôle ya vie na yo. Yes. Nzambe azala papa na yo. Yes. Nzambe kamba yo. Au nom de Jésus. Bitumba na yo. Yo bunda lisusu te. Mais lokola komi mwana nzambe, nzambe ye moko akoya kobunda mpo na ntina na yo. Amen. Amen. Okomi mwana nzambe. Tika nayebisa yo lokola. Ange ya nzambe aokampe autour pour assurer sécurité na yo. Amen. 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 Et c'est trop vite encore beaucoup. On a poussé tous à la balance. Quand on a mis ce que vous allez, merci pour le matin. Yebisaye asungayo o demere mwana nzambe. Soki na okoma mwana nzambe te, okoma mwana nzambe. Tobondele bana nzambe, bondela. Lokumu kembo ezonge pa ino nzambe malamu.